mawa ale muyinisata na naksi kibe ba image na ye tambo kutala ba image wana ale ogani kokoyaka te ngodo kana ye te tango yo na sina bali na kori yeso olo makamaka wana kuya ngo to pesa promesse na papa simo kimbangu pape en tout cas makambo yetu usala ngo disuste pamba teto sipenza mena besu soni kolongola kama bomu sikanyonso soni za disusu te to kamate exemple ya bato mosusu ko bazana soni te pamba te bayibi ntina te ekasi yo mwana papa simo kimbangu oyibi ntina na lekamona yo fana nini ogana ngosala disusu makambo misoto boye osali lisumu ozuize esikatikawa ale obeko boma muto yo ojui kwate bato bayiba te mais mokano matata nzambe kuna na mokano mwa Ephésien eluba mi malamu oyo ekusala makana kubumbana mukolo mususu ekubima libanda. Ephésiens chapitre 5 verset à partir de 10 jusqu'à 12. Ephésiens chapitre 5 verset de 10 à 12. Vous allez voir ça. Yango ekomame comment ngabu tana komi ngote ya solo ekozalaka soni. Ephésiens chapitre 5 verset 10, 11, 12. Soko tangi sika wana okuse découvrir nde ya solo makambo kosalaka na kubumbana yango nyonso tu izali poelele na miso matata nzambe. Donc kukanisa te de obumbani obumbani na yote yo moko ozali image kanisa na nduka mwana yo moko ozali image, c'est-à-dire ozali nzambe esika ndio koko bombana ezali te lelo yo bamundele babongisi likambo mbala na mbala soko tuzana ndako nzambe na butu talaka ngai kaka observe ngai mais le même exemple tambola na likolo na vandi sika même boza kusala kanti tani observe ngai kaka okumona kama misu na ngai kutalaka na likolo kutalaka ba étoile wana kutalaka ba ntina izali, c'est-à-dire yo mundimi nyonso tu ndenge ngana lobaki mokoloye ndenge nina monela ka papa nsobi meto sala kana iloko to kusala kana iloko wana soko ngana sali yo boye kubusa na te o sala no sikanini ya solo pasi zana yo tentation zana yo bela kaka nzambe kwani ne nzambe otikanga na pasi boye tata nzambe kono yeziri mu santu boni bubwaki ngai kwani botikela ngai na makambo boye na muyini satana papa mfwa longwe kubusa na te tango lobi kaka boye eloko na yo wana keyi eke kukutana ebe fo tolanda yo tango wana eto koyiba kango te esika nyonso tu ozali na karte studio nzambe akamati banzembo supi na biso esengo isa na ngai ya bamama me ekusakana te pamba te makambo na biso nyonso tu ezali kaka na banzembo oyemi nzembo talibi na kati na bible makambo yango mazali me likambo nini oyo wana elekisi ete bolingo na tata nzambe ezali na ndelo te yo na ngai topona mi pate tel totunga le mumba ya suka beto za la pili to za la pili ezalite pamba te batu mususu baza kusala kwa boyetika penga na sala te yo ndimo kola na tata Simo Kimbangu ata pasie ata esengo okubela beleye kama na tuti kama kwa na
ezali na ngai mawa pamba te tookisi papa so kasi ndenge asukuli bino ya solo na manso basalaki na ngai mposa ezalaki ezali lisusu na ntina te pamba te nzambe asukuli bino olie ngai nasukola bino ye moko asukuli bino donc banda ntango wana franchement nasepeli bamoment totika kosala mabe bino boponami botunga eloko wana daye bino boko botali na kati na linguma na biso soko tali manguma maso solo ba jeune bazali kasi na linguma na biso ba jeune baleki malgré ça est compliqué kasi bondimi pamba te na bo jeune na bino wapi moyen ya vous supporter ben injure oh yo moi sikitoko boye allez yo bona kuna na makambo pampamba wana ebe yo pena bo ki boye soko zala ko lende te ya somo na zala kitoko bogo sala kitoko na yo ya mulimo oya busudi zala yangu dikamute oyo la beauté corporelle ezala kaka enveloppe ndenge bino mokomona ka ngai la boyo surtout bapesi ngai na lati donc pona ka te kwa nini napesa ndakisa bakontina biso mbale na bala bakuswadisa ngai kasi yo mpona nini olataka bailamba kapata mwa uniforme mboko tonga ya kutu ibete oyo ya papa siboke mbangu nana lubi soko koli yezo alataka ndenge wana pamba te na mokili mabango ezalaki boye nyonso tu azali nganga nzambe malamu nde aza na mandefu mutu nyonso tu azali nganga nzambe alata ndenge bango bazali kolata yango nene alandaki yango na mokanda matata nzambe yango elobami nde nazalaki na kati na bajuif malgré nga nazalaki na ngai mutu na mbibeko te kasi na mikumisaka juif mpo te na kamata bajuif ebele ye azalaki na juif te kasi ameti na omilieu ya bajuif mpo te azwa bango ebele asalelaki mibeko mpo te arenforce position yango na bamama nakanisi yo ozala mwinda ozala lokola nkolo yesu azalaki lelo oyo tozali kokende ndenge nalobi noel ezali fete ya kobutama ya nkolo kasi na musuni musuni lisusu te me akoya na molimo ngai nakokanisaka mbala na mbala soko natali depuis le 25 décembre 1987 ti lelo le 17 décembre 1988 masumu nini nga nasali soko nasali contrôle nakoyiba masumu wana nga nasali mpona nini mpusa na ngai ezalaka kaka toujours nazala prêt pamba te nayibi na ngai mokolo oyo nakokufa te mokolo wana peut-être nakozala surpris ntango oyo nazali kolia nakitisi mutu nakeyi malamu nde nazala prêt ube ntango mosusu nazala kotambola na nzela nabeti libako nakwei baya kolanda c'est déjà trop tard je suis parti na disposition nde ya nini yesu akokutana ngai ntango nakona kokutana na ye nakoloba nini bino bosi boyibi nde nazali tata mfuma ndongo donc automatiquement nazali nzambe esikasika wa orko na kosalaka na ngai hypocrite soko nakanisi likambo ndenge wana nakozalaka na mpasi na kati ya motema na ngai yo ozalaki mbangisi nazali koyoka yango na kati meme lobi nayokaki yango mingi na bamama na batata pia na kati na famille na ngai ngaka nazalaki mbangisi te esike bango nzambe moto asalaki bango te bakolingaka ngai te sepela soko na milieu na yo baboyi yo mpo na nkuma ya tata simaki bango vraiment sepela ozali na eloko kasi bakokenda wapi
bakulanda yo kaka na sina moni batu mingi ba choli bangoe ba sakanini bangoe ba beti bangoe ba lubina bango makambo ibele meme na misala ezala kananga basi na mutima ba ozo basala kana ba compagnie eta mususu mundele tango kuyibete yi azali kimbangisa ayini ye ebe banda tango wana muto ko mimitela ngano soko tikala kaka nengwa na kulungule na musala ebe sikatsikawa mama ve tata akumi mitela ngano abandi kubanga bakulungula nga musala ebe ona kulela ndenge nini tawo ya kulubana nga yango ngana kulubi solo talaka ndenge yango yezali development na yango soko lingi lungwa na lingumba kwa teo jwamo musolo ba mususu na ba compagnie bele balunguli batu na biso kasi sikatika wa ekome on dirait le contraire soko ba yibi ndo yo zali kimbangisa bato yo bazali malamu ba mundele soko ba ye batini muntu na mankoto batini la biso cuisinier tini la biso muntu boye malamu dia zali kimbangisa pona nini réputation na biso ibandi ko tambolaka bakibangisa bazalaka sérieux bazalaka corrompu te alors bisu bato basi bayibili bisu ndenge wana malamu nde tokangama na bijaleli wana pamba te soko tobandi kookisaka bisu tata na biso soni ekozala na biso pasi yango wana mama bongisa esika wana zala mondimi ya solo mbunda etuma mpa tolonga kookisa nzambe na yo soni te esika nyonso tu yo ozali marcher tête haute parce que yo au maximum du cabo mais tous à la bakimani c'est convaincu pas faible et si quand nous sommes dans le sala ya gogo au kana ko sala makabo oyo ko kila bisu te kubunda kumela masanga kubina bisu yonso to wat sito vomile yango kwa te toku bisanda mela bisu et ya solo ndenge na bina kati na kwa nzambe ngumba na bisu yingiri na kati bokili mobimba. Donc mes filles, bien vous allez sous na temps ya kuyekola. Bon yekola pesa ni kama tata si moto mbangu makasi. Oyiwe kuluba français. Bon lokazela pesa ko mwa izali ne bali kuyekola kwa mwa anglais. Pamba te sikatika mokili mobimba no komi bale oyo ezali tellement puissante. Donc esikawana ngai na kusenga na bino ete boye kola boko mwana na kama kimoko wale na tini kenda kuna yo kumi mutei mwana mwasi ya mwana tika teka tonda bya kubisa kotika makama ndengo bola chabule mwana bino na paya kwa sababu kimangu ne solo papa tolingio malgré nzila no izali le plus compliqué banganga nzambi oyo bayaki liboso na kanisi botanga kayango izole kaka na kati mukano banganga nzambe oyo bayaki liboso ya solo bayaki na certaines vérités kasi à la longue allez batiki solo la bango allez bakiti bezo kukita lelo partout dans le monde parce qu'on a certaines facilités. Même ba mwana bango ba zira na bini zali très compliqué. Binu di susu. Binu ba mwana sika binu. Zira na bini zali très compliqué. Oh, mais ba mwana soko zo futa na sika bango alala ka. Na ibite même na mbuka. Kasi kwa toka na kulala ndako ndengo wana ezali mapasi ba mwana esika bango balalaka soko balabili biloko yo moto lungo bapesi yo na kanisi yo koliango te otala kaka ndenge esika bazali kosalaka mapa ayeya mais
bango baza kolia kaka esika wana makambo nyonso tobele esika wana kasi bango balobi ete linguma na bino ezali très compliqué na linguma na bango wana soko osala veu oyo kotikala libela na kati na mosala wana ale bakamati elamba ti wana na mabele banganga nzambe anture yo bakamati dra bazipi yo tikali boyo lokola moto akufa ntango wana nde opesi message nde bana lelo oyo etali mokili etali ngai lisusu te ngai natali kaka mbele yo kulia na ngai ye kulala na ngai ye kukufa na ngai ye maso na ngai ezali be na yo bato wana batikali na ndenge boyo vraiment ezali kokamwa bato wana bazalaka persévérant mais soko balami biloko mama nakali sokolia yango te pamba te okomesana kuna biloko ndenge wana te esoko bapesi yo mai omela ndenge sika bango baza komelaka mai na bango ayaya ole bakamata kopo te bakamati manzanza oyo ya milk ya nido oyo monene yo omeli otiki mosusu oyo mpe mai otiki koni yango wana bakotukisaka lisusu sika bakokamataka mai kopi te kasi bavwandi kasi bato ndenge wana bango bazali ndenge nini kasi bamoni ndenge nguma nayo ezali très compliqué de quoi soko bakolala bene esika boye bakolokana bango te tikanani matela soko te esika boye kaka alali na ye vraiment on dirait ndoto nakomana kama ndenge wana kasi bato wana batunaki bango est-ce que awa nakanisi bobe mutu est-ce que miracle mekozalaka mekomona naka wana bino te kasi réponse epesamana tozalaka na miracle te miracle moko kaka bamonaki mokolo mosusu eloko kolia ezalaki na bango te bien bamona para moko aye kotikela bango nakanisi soko $35 yango wana miracle bakozwaka bango nzembo te mais ezali kokamwa ndenge nini bazwa banzembo te kasi yo banzembo bebo wana elakisi nini nzambe alobaki ete oyo nyonso tikalaka na likolo apesi biso yango oyo nyonso etikalaka na likolo akamati apesi asuki yango na bamama ndumba yango wana boza kozwaka banzembo ebele yango wana vraiment malamu nde bozala persévérante baba te likambo ezali na pai na bino nazali sexe faible tika nasala ndenge te bolobaka likama ndenge wana te bozala persévérante il faut bolonga pamba te nzambe akabili bino yango ezali ya bino bato mosusu nyonso tu bakoya kozwa esika bino bino bozali donc esika wana bamama na ngai napesi bino merci ndenge bokaki nazalaki na mawa kasi mawa na ngai masili pamba te papa sokoli bino mawa na ngai esili botelama ngwi lelo le 17 décembre 1988 ntango tokokuma le 17 décembre 1989 malamu nde mutu na mutu atala na agenda spirituelle na ye ya solo papa lobaki ale ndenge nini tobundili itumba ndenge nini tokomili etc ngai na kosalaka bilan ya tous les jours soko na ntongo na lamuki ale
nasali moi promesse na ngai na tata tango tokokuma tango na kulala esekuki allez nasali nano examen de conscience na ngai ti soko na silisi allez tango wana nalobi oyo ezali na ngai soko na bebisi et soko na kokisi makambo mibale wana il faut na discerner le bien et le mal masumu boni nga na sali mokolo mobimba et soko na sali balance nde masumu eleki ayi wana nde nakomi na mawa mais soko makambo malamu eleki na kusepelaka mingi pamba te solo na sepeli pamba te na sali alors lobi na kusala encore plus. Est-ce que quelquefois masumu mazalite ah oui mokolo so kusumu kaka pamba te miso na biso mazali kusumu ni sabiso matoi mazali kusumu ni sabiso makanisi mazali kusumu ni sabiso maboko mazali kusumu ni sabiso makulu mazali kusumu ni sabiso donc biloko mitano oyo toujours ekumbwakelaka biso ndombo kaka potage biso yango wana soko ezali loboko kata yango ezali lisu lungula yango litoyi kata yango lukulu kata yango or que ezali ndenge wana te tika bamama na ngai nakanisi nazali na bareunion mosusu oyo ya bino nakanisi nasilisi ekate tata nzambe vraiment akumisama na ndenge likambo oyo asali biso apolisi biso asukuli biso donc asukuli bino ngai nasepeli nakomi na tata mwana mpe limusantu amen. Otonda natei papa apesi biso atei biso mingi nakanisi bamosusu bazwi note okende kokutana lisusu esika moko boanalyse papa aza kotinda biso tosala barecherche makambo nini alobi biso tokosala nini totiango na application bongo moko na moko asili koyoka biso nyonso awa totonda matei papa apesi biso bilei apesi biso nakomi misato na kombo ya tata na kombo ya mwana na kombo elimo sango Biso na kisasa ba jeune vraiment pilier de l'église, c'est une réalité. Masumu mazali kasi lelo mokolo maposo ba jeune fille bazana bango na matete ba jeune garçon bango bazana bukama pas de nini toujours il faut te préparer l'avenir. Mokolo na mibale nyonso tu ezali ntinzana ya bajeur et esengo na ngai ekozalaka na ngai na kotika na bana ti 2 heures du matin mpona nini namonaka ete malamu nde nazala na bato wana soko tozalaki mbele mokili moko mais tobii soko ndenge na ntango na baflamand nde ezali pasi te nakokuya lelo nazali kuna lobi nazali kuna pamba te ntango wana ezalaki mpasi te kasi awa mikanda ekomi compliqué. Il faut bozala na mokolo oyo okozalaka bino nyonso to ba jeune fille esika na bino na mabondeli. Il faut bozala mpe esika moko bango ba jeune garçon bango mpe bazana esika moko mokolo ma mibale ezali ntinsa na bino bozala na petite caisse na bino bamama na bino bazali. Alors esika wana nde vraiment bokokobongisa likambo kitoko parce que kozalaka mwa négligente mwa moke ngai nalingi nde
banda ntango oyo toza na préparation moko monene tokosenga pardon na lisumu oyo Adam et Ève basalaki biso batokosenga yango pamba te mosusu bakokoyiba te pamba te mokanda oyo epesameli biso kaka bato mosusu bakomonaka yango lokola soko likambo nini bango bazali koaplike la bible kasi mibeko soko komi esika na mibeko ai bokokokana lisusu te or que la base soko mibeko bizangi makasi ebie mosala wana bozali kosala ezala kaka précaire mondele lelo azali komona kabisa lokola biloko pamba mpona nini soko ngani azali te bango bazalaka incapable yango wana esika wana malamu nde tolakisa capacité spirituelle na biso capacité matérielle nakanisi mingi tene yango kasi les capacités spirituelles ça prime. Allez, tabone okumi ya tata mwana pia ali mosantu tosi tosololi na bana na yo ya solo pesa bango elembo ya mokolo moye le 17 décembre 1988 tikata yo nzambe na biso okumisa mawana se ndenge yango osalamaka na likolo epai na baangelu na basantu na yo kabula biso na mokili satana oyo akulokaka nzela etebebisa bana na yo batunde na bilembo kitoko pamba te bango nde baponami mpo te batunga mokili mosika kasi tala nano mokili satana soko ake kolata elamba na yo wana ayo kobongisela bango na nzela akale bango moyen te bakomonaka bisusu soni te na kosala makambo mabe nzambe tata nkolo yesu eli mosantu tika te bolingo na yo eza na kati na bana na yo lata bango elatisa bango nguya oyo bakoka kobunda na moyini satana po ate bazwa kobikisama tika te kokabana na biso ndenge osukuli bango osukula bango libela na isengo bakoka kosala mosalama yo banda lelo ete na suka na molongo na nkombo na tata mwana mpe ali mosantu amen.